Bonjour, très chers internautes, Bifa et Bizomi Bino, nous sommes en train de se vraiment, il s'est trop poété. Bande Konabiso à Londres, Baza présent, Bande Konabiso à Paris, Bande Konabiso à Bruxelles. Vraiment, Bande Konabiso à Londres, Mbote Mi Biska Bizomi Bino, Bande Konabiso à Suisse, Bande Konabiso à États-Unis, Baza branché. Bon, pourquoi pas Bato à Kinshasa? Ah, et belé, Bananda Rapé, vraiment, Boza et belé, Bozo Landabiso à Minitoyo, Mbote Nabino. Vraiment, Lelo, Ndenge. Bien toujours tout le monde activité politique et belé tout le monde actualité politique et belé les gens aiment les bino au azali candidat à président de la présidence de la république au tobengi na maître Michel au Congo Lumena azali moko pe à la congolais na kati ya moko ya congolais 100% mbote maître mbote ndeko journaliste wa congolais 100% n'est-ce pas 200 coûte ça y a maman. Comme ma nationalité comme problème. Oui, hein? Ça y a maman. Parce que tous les mamans n'ont pas tant aux acquis vivantes. Abandonne le babi, il y a 100% congolais. Donc, on a kamati ça maman. Ce que tu n'y peux papa, et monsieur, papa le mien, 100%. Donc, on a kamata ya maman. Non, papa, il y a 200%. Voilà. En tout cas, congolais 200%. Il y a le barou des atteints. Hésitation pesatin, tembe pesatin. Président solo parti mounen na bino to bengi na unité des valeurs et si c'est implanté na babisike belé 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 lolo otorolo bela souma kamba ba marche te poete bino boza côté opposition n'est-ce pas lolo otorolo bela souma kamba ba marche te batunion so cap vers ba élection batunion so comme hôtel ba élection est-ce que bokolo ba solo te bino pe boza prêt pour na makamba ba élection. Merci ndeko journaliste. Merci pour la moutoune. Balandi, au basol, en abysse, au baïbaké, les loyaux, unité de valeur, n'a pas mis à Congo, n'a pas de boulot et si Congo est allé. Et allé, c'est c'était allé mon salato sali. N'a moutoune à yo, n'a l'obit aux allés prêts. Car c'est un journaliste qui est bacana moutoune à la. Parce que moni. Banana biso tant que nous allons examen d'état. Et ça, nous avons soutenu est-ce que vous allez prêt? Alors, nous allons prêt. Et c'est ce que nous là. Est-ce que vous allez prêt parce que ton état n'est pas comme ça? Il y a un papier qui est examen. Ou bien vous allez prêt parce qu'il y a mis l'ingé là qui depuis Basanza pour nous faire l'examen. Payer la yo diplôme. Résultat. Donc, nous allons faire le lobby. Outuni pour nous congolais. Ceux qui sont prêts, ceux qui ont été valés, sont prêts, ils sont prêts. Parce que tu as mis l'ingéla depuis Kalapé, tu as l'ingéla, tu es congolais. Yes, merci, Président. Et là, on a eu l'assurance. On a eu l'assurance. L'assurance, on a eu pour vous en avoir appris mon coup quelque part. Mon sala. Vous en avez appris T'es, n'a zoya. D'abord, mon sala, tu as appris un appui. Tu n'as pas appuyé à mon secret, appuyé à mon peuple. Ah, appuyé à mon peuple. Vous en avez appuyé à l'Ibandate. Baba Zotin de Cabino, Bosalabo. T'es, n'allobi bien. Vous financez Binon, Botin de Cabino. N'allobi bien. Peuple. Appuyé à Bisho Zali, peuple. Tu prépares. Et les années, tu as un ban. Au Botiban. Ban à Bakoli. Bakoumi Bosala. Appuyé à Zali, peuple. Et l'équipe même banque. Parce que Ban à Soba Sali. Vous en avez besoin de loco. Vous voyez pas, ban, appui na yo, ban ma kosala. Donc, appui na bisous ali peuple. To préparer peuple, peuple a commis presque yo pour appuyer bisous. Pour ceux qui n'ont raison que la Likambuya appuie à Napo et te bino opposant, te bino besoin de gouvernement, te besoin de loco mogozo soutenir bino te. De angwana tunga koeba, ceux qui peuvent soutenir mozo taliban date bazo soutenir bino pour la kosala ba makambo yo mozo se préparer. To bosi yo se préparer déjà bien. Na bo solo tozana maninga. Bundeko to amitié ezanga frontière ngana vani na poto nazana baninge belé surtout o vanda ki na poto na vani na poto vande na a oui lelo nazana awa depuis 5 ou 6 semaines peut-être nazali awa nazo sala mosala ya Congo na poto to boité nazana pe na baninga mais appui na ngama ba lobete to zana sima ya président au Congo lomen bazali na poto Eza boy maman de journaliste baza ebele mais appui nanga liboso ezana no peuple na biso appui ali banda e koki kolanda to boya te parce que mboka batungaka mutumo kote to kosangisa makasi
mboka na biso peza na vocation internationale esengeli to peza na mboka po to tonga kwane ko yasima mais ezali mais ce n'est pas ngone na lotira motema na lotira nde peuple congolais motema na peso exemple soko lelonga na sali bilanga bilanga na nina sala na bana na bilanga parce que biso pona otonga kongo to kubana na pêche donc musala bilanga disons elle est agriculture musala bilanga pêche musala koloba na musala bokila pour babenga na lopoto opportunité à consommation les peuple parce que batu bangonde to kotekela bango bangonde bakolia biloko wana bangonde bakosomba donc marché na biso oyo to kosana na makambo za marché interne sika na biso ke elika na biso ezali peuple congolais donc esika biso to tie motema appui na biso ezali peuple congolais. Président Michel, oyebi pe oyo ke toza informé déjà oyo ke te ba parti politique be bazo saka ba alliance hein donc tozala ki na de kona biso lo tundulu akutani ba sang matungulu asangani e na na ba plateforme mususu ba ke ba sangani na ba tona biso ya UNC to mona ki bango na Vital Kamerhe bongo yo parti na bino unité des valeurs vous en a parti moko bo lobi ete bo sanga na bango pe bo moko te ndeko journaliste ebi kosangana eza mabeti eza loko malamu parce que mundela loba l'union fait la force mais le loyo soko tali malamu ndenge mboka na biso etambolaka il faut otika nanu bizaleli ya mabe parce que quand mundela wana loba lobi on ne change pas une équipe qui gagne, mais une équipe qui ne gagne pas il faut la changer bizaleli na biso ya kala wana oyo pesate oui la plateforme bonne salima namboko ba sali poto ke ndi bosse mais suka ngwe komi akoswana bozozonga sima les lois 3 mois ya totikala na sanza misato pour ba bengisa biso donc ba ba ko voter na biso ba candidat ma plateforme ezo salima et ni kolo manini ça veut dire qu'ils ont ba tumususu ba komi ko sala makamu na lombango boyoka ni komi ko sala mbango mbango. Mais biso tolobi boy boyoka na biso na ko kato te na bombango mbango wana makambo esama ki la fois passé na ebite soko yo ki ango na profiter ndo zo balikamba bombango mbango wana tomoni UNC sali boyokani na MLC na UNC na UDPS kasi secrétaire général aboyi boyokani wana atelemeli na kokota na nini makusa wana te Je suis un peu plus de temps. Boyo kanywana to bondeko bango bazo sala wana peuple azana katite mais biso unité de valeur bandanga na koma na mboko na zonga na mboka oyo to bandana nanu na kola kisabango kongo ezali nini mwana mboka na kati ekolo noyo il faut yeba ba droit na yo ezali nini ba obligation na yo ezali nini pe ba responsabilité na yo ezali nini na pour exemple zana batu mususu azali locataire na bandako ebele awa bato mosala ezali te baana mosolo ya kofuta bandako te mosala ezali te omona mama toto papa lopango akei na toilette azwi sete marto yi wana na toilette akangi abi yo zolia nayoki nzungu na ezobima solo ya nini ya onyo na biloko mama azoyeba te ke mama wana azolamba se mikuwa o babengaka mikobosi nde ezotoka na nzungu mpo bana balia na fufu mokolo lupango yo anaki kokanga toilette a kati okokota te ya kolia ezali mais akofuta ndako ezali te okokota te omona mutu wana abandi kokende oluka toilette pa bavoisin mais soko olingi mutu wana na lopango te kamata ebimisa senga pesa ye preavi 3 mois babimisa eza na mibeko cela veut dire mibeko wana tolingaki kongola ayeba droit ya mosala c'est constitutionnel letefo apesa bato mosala droit ya nini ya la santé
droit même et la richesse nationale sengeli to kabolaka et jana katia constitution tala musala biso to sali to sili siwana to kodi na alphabet bao ba yiko tanga te bao ba biko komate donc makambana ni soza makam deja bosi o prepare to si to sala yango zate ko prepare mais to sala yango ti to ko financer ba micro projet c'est à dire ko zongi sa ba kongola na musala o moni sika biso to uti donc bonde ko ya biso na peuple to zo benga alliance c'est salama parce que yenda ko voter exacté ba leader à parti politique ne va pas voter si ko ba nazo kama baninga na nga ba politique président na kozonga na le kambo to songa na na sima bino siko po na bino parti nini boko sangana na bango lelo yo po ezali kambo ya boyoka nde ko journaliste nga na ngita na tuno mituna parce que yonde zo tuno mituna mais soko tali malamu tango ba benga ka ba candidat na ba électeur ba ba kopona donc ba pona mina ba ba kopona peuple ndé a pona ka peuple ndé a kopona biso c'est dire zala au service donc il sait les valeurs ami ko keli azane na parti musu to ko sangana na bango ngana sangani déjà na peuple na kondo luka likamba sei zala ndeko non sei eh likamba sei il faut quoi ba likamba sei wana ndeko Joseph Kabila akamati tableau comme 6 batoba kuya biso zo bisi swana biso to bongoli yango nef si swana to zo bongola nef te de valeur za makasi eh? Makasi ya koleka makasi na biso peuple amoni tengo yebwe to vani na kati ya peuple ah deja soko zaka na balabala kuno zo kota batali ah de ko journaliste ekipe munene ya kuzoya deja tango zai kuna ba ebisinga bazo kota ah wauza la nanu za kati na balabala kaka kuna boulevard Lumumba basi ba pesi baebi ke ba panzi sango efo kongo c'est pour vous dire que bisika na vani na zana peuple et sengo ya koleka parce que nazo mona deja ndenge peuple akotondisa ba irne to mangongolo ya vote na kombo ya ba candidat inte valeur nde sika na zolo ngabe ya solo loko vande sika moko na ba peuple president bon on a quatre populations là bas Evren ni bino bato inte valeur bo so sali to zana cameraman na yo na moment moko ko telema akanga ba diplôme d'honneur nga na vie Nicolas ba Evrona ba pesi yango na ba congolete ba pesi yango na ba institution minene sa na banque mondiale ba Evren na sali na uti koloba alphabet na sali makasi ba ba yeba kotanga te ba yeba kokomate lelo ba yebi kokoma parce que na mboka na biso na lobaka mbala sima toza na 35% ya bato ba kotanga te a peu près 4 congolais sur 10 c'est beaucoup to yoko kamata siko na uti koloba éducation civique lo lenge singeli congolais avanda na kati ya ya république ayibi yango te ezali grave to sali musala na lelo congolais ayibi même pas na ko voter akoko kamata si vote na ete akene ko bwaka pona 200 francs pona t-shirt musala to sali yango na yango na zo seka bato bazo kende musala ba alliance wana ya misato totali ezana banda ko mususu mama ateka ka makala na koteka makala na yona puisque papa za musala te yango nda futi la kanda ko yango nda tinda ka bana kelasi yango nda somba ka kisi soko mtoza malati mais soki ya zangi mbonga saki mbale makala nzale koti na ndako liwe koti na ndako mais biso to pesa to bengi ba de centaines ya micro projet na mbongo na biso moko to pesi ba congolais ba sala misala pona to sala chaîne ya solidarité nationale omoni biloko biso sala biso to vandi na nyonso wana to lobi na ba congolais lokola même na bible bible lo biso ko yebi ko gérer biloko muke nde ko yeba ko gérer biloko minene lelo to lakisi ke na ba moyen na biso muke toujours soin à congolais maintenant on te comme la budget à république mais mbongo to bongo lango paradis to kozongi sango paradis président lelo bokomi na obosu président sa république et loko nini na liboso yo mona na mboko sengelo redresser eza mon côté eza belé ya liboso président ya on a lobé eza mon côté c'est ensemble eza belé te eza belé o banda wapi est-ce que koyo kanga malama eza lokola mutuka mutuka kolobateke bapesi mutuka yango kumba batuni ya belo kuni ya liboso sengeli po kumba mtu kwa lobi essence soko ti essence bongo soma ezate e bongo soma fute ezate e okindite sans que soko entame makam nyo somba mbo te e loko eza priorité mama toza la réaliste mituna na batuna na mboka lokola Sénégal hein
le coup la Côte d'Ivoire. Mais biso zali le coup la mai mutu mai esili nanzoto makila esili yoko tuna biko banana nini il faut banana nyonso mbala moko mais mon côté au moins biloko misato sécurité hein sur le social social les ali ensemble ce qu'on a le social tokamati koli ya peuple congolais kuzungi sae automatiquement na misala il faut kuzungi sae na misala kole sae kuzungi sae na misala kopese kis na kwa sire sécurité nae na sima wana kaka na même pali wana pardon ezala eloko liboso pardon na kati ya biloko nyonso sala wana pardon ezala parce que ba oyo ba baby si république ba koka na bangote bazalaki na dans ce quoi banane non il faut pardonner biso na biso moni na biso peuple na biso ba kambi politique na ba ba kamamboko donc pardon sur tous les plans ezala na sima yango na lobelaki social na lobeli pardon na lobeli kozongisa ba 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 tuna misala et sécurité est très nécessaire pour la biso. Voyez nde ba priorité biso tozana ngo na mboko yango wana ezali mon côté mais c'est un ensemble na ko na yana soki sana justice ezali priorité ko sakana te omoni mokolo ministre de la justice ya république ye mo justice c'est à copola atelier atou vandisi bato kimia mais soko justice c'est à copola et aussi maté donc ils en ensemble to koi tellement makasi to bambani yango zo senga tina niveau c tina c si ko pona ko telema eza biloko misa to nena to koi sa yo mai na mutu ko feza la mafuta eza la na essence eza la nde mutu ke kende mais soko za na mutu kaka essence mutu sila ki mai ezali de la Côte d'Ivoire bangwana la Côte d'Ivoire ba Sénégal au moins allem sous kakande essence mtisila ki mafuta ezali mai ezali mais biso na Congo mai sila mafuta esili na essence esili siko ko yipsa na ke ko banana nini il faut bandana nyonso la fois nous sommes capables biso to milengeli po na nyonso wana to banana ngo mbala moko mais toza ko associer peuple peuple fois ala na biso totambola elongo président na kolanda solo tozunga kwa mwasi na kolanda lokola parcours na yo ozana ma parcours pe mwa munene président otambola na bamboke belé eloko nini vraiment oyo mona kake okoko apporter plus oyo mona na mboka mususu pe okoko apporter kati ya mboka na biso bolingo sans compter aussi pa formation aujourd'hui ba formation soki donc ya minene minene bolingo eloko ya munene bolingo soko tie bolingo na kati parce que kobosa na te ndeko journaliste to komi na ngonga nzambe nzambe basangisa kaiti nzambe azo recommander biso bolingo na bamboka nyonso na tamboli pona o na moni bolingo nde batia na kati bolingo nde esali ke bamboka wana etombono parce que soko oza na bolingo te okosala tozosala médecin monganga na otu kozwa dae rapport moko ya basage basage femme akusheze na mboka na biso ipare basi ya zemi ntango bakende kobota baza kobeta bango ndeko aye mpona baswanye ye abosani portemone na ndako to aza na mbongo te mpo akweyaki okoswanye ye te parce que mbongo ezali te basoda na biso présidema mosu mpe bazala na lokuta azali na mbongo te mpoaloba vérité ke aza na mbongo te alobi akusi okoboma moto mpo azangi lokuta mai aloba vérité ke azangi oui wana ekomi ka mosusu mais ka ya lokuta lokuta ezali mabe mais esika bosolo ezali mpo ebele mpe bazangaka nazolakisa oka bolingo omoni lelo régime ezochange basoda na biso il faut tobatela bango nazolo bango meme basoda oyo bazosala na garde républicaine pa mokonzi azali bana bana ekolo congo ebele bazali parmi bakadogo oyo bauta na est bakomi ti awa mokonzi ya mboka azokende tozwa bango tobwaka bango baza bandeko na biso il faut to récupérer bango tolakisa bango mosala ngai moko napesa exemple tobundisa mobutu na poto oui nazoyebisa yo parce que mingi régime eyaka etyaka ba ba mbulumbulu wana nyonso pembeni nga nazoloba bango mobenga bango bato bayebi eloko te nazoloba bango avec tomona ba grand généraux batie bango na garage voilà nazoyebisa yo parce que ngai moko na Suisse
tobundisa mobutu mobutu akimi me na Suisse nakamati ba garde corps ya mobutu bazoyo kangai bakomo kwa sire sécurité nangai. C'est pour vous dire que lobby même ba soda na biso tala ba soda na biso na zolo ba makambo polele pole ba soda na biso baza ba tia lokumu to pese ma formation bandi balobaka biso toko wapone ekolo ozumu na engagement ba jupo na république et singeli to tongola bango ba camp ou ba bengi ba caserne lelo to komi ko mona ba vidéo mususu ba civil ba zose ka ba soda baza ko bina mais soda za muntu aza na côté social yo tieli mes des officiers te et sika bango pe ba kayo bango na bango soko abini kuna ba langue bango na bango ba okamata ba tie na ndaku na ye na momo aza na musalati et petit samité soda ko komela siko kozanga kozanga bisika wana soda komi kulangwa na banganda mike mike pe abini lokola civil munduke petisi na se biso neto sambwisi bango makambo nyoso wana na lobby unité de valeur na Congo ya lobby parce que biso tuzana programme ya gouvernement nyoso wana totie soda politicien ba agent sécurité ya service ya renseignement o bazo sale la école bango nyoso wana tu il faut to sécuriser bango ba oyo ba kengela mokunzi mboko tuzana ye etikale nema mikolo muke po akende yako kende bango ba kotika la il faut bazala na distribution ya république to la kisa bango ndenge ne sengeli ba kumba mboka soko pe bazala ki na mbeba basala ki tango alaki wana to kobosa nango to komisa bango ba soda ya solo solo pe ba kokoba na musala wana na mokunzi wao president to komo kende dizana suka president na biso ya solo toko batu nyoso ba kuna miso ko tala ba election boni unité de valeur est préparée ndenge nini projet na bangoto mabongisi ya unité de valeur ezandenge nini pour tout ce qui sakawana biso to lengeli pour biso mona kuzu fona signaler ko la kisi biso makamwa minene quelle organisation président nasuka pe na ko singelolo bali kamba machine ya ndekonanga kozangi sangote na lobi boy eloko nyonso ba milengeleke monde la lobi qui veut aller loin ménage sa montier au milengele biso to milengele na ba election yo biso to bongisi 300 candidats députés nationaux ya unité de valeur to bongisi plus ya 450 députés nationaux provinciaux ya biso na ngai moko mosali na bino bapona kinga eza équipe munene ya wana likamba base wana likambo ya cautionnement ce n'est pas notre problème motonde a sala kambongo et puis faut signer que boza peka na kichasa te tu na province tu zali na ba province ba c'est dit ba candidat na biso c'est dans les 26 provinces y compris Kinshasa donc 26 provinces nyonso to zana bato eza mosala to bandaki kala to bandaki kala pe to si to milenge ba oyo ba kopona bazali na ba candidat bazali to si to sali programme ya campagne monsieur na kolobate ngai moko tango na kotamba ba ligne ba candidat na bino ba na kotambola makolote jet pe ezali kotambisa ngai yo mais président qui absolu kolo na mimi ni kolo po boyeba boyeba nyonso na tu bijo to bongisi mbalo parce que to na kanda moko ba république il faut reprendre droit nango makambo masale mana ndenge singeli moni ndeko pesa sango malamu parce que ngongeza muke mais yo moko tango susula ngoloba machine nange salio nini machine wana naibi mutuna otuni yango na bukusi omoni bakotse liso masini masini wana toza na constitution oyo ezopesa seni ningisa ya kolamba ba election ya lamba kande ba election kaka ya lamba liso ba election abimisa calendrier oto ben calendrier electoral to manaka manaka na abimisa ki le 5 novembre sanze ya zomi na moko tango yango ebimi sima mkolo moko biso to lobi bon politique ezaka bitumba tango tozo ba eza bitumba eza penza bitumba ndenge toyaki na Mohamed Ali ataza na makasi ya nini akokota na ringi te alobi ngai na kobeta mutu me ata malinzaka moke kozanga na nzoto te akopima mapena ba lututu na lututu na epe kozanga me akoganye kaka politique eza bongo yango biso tolobaki tokoganye me toyebi keza etumba tokobeta na bibotu mena tango toke na kalandrie tokamwe kaka kalandrie se bimi soko tali na mokatola tuku misato na libwa na tuku minei to kolone okomona corne nanga na kalandrie na lobi bien ke banda
Donc na sanza ya zomi ya zomi na moko et sanza zomi tito koma na sanza zomi na moko akobana deja kosala ba bulletin akobana ko imprimer ba bulletin na mikole landi akobana deja ko déployer ango na ba province nyonso moko moko pona alengele ba vote. Mais alors bah qu'il est comme machine t'es mais comme une machine il est comme machine bah aussi tout qui ça voilà il y a un autre lobby calendrier électoral ils allient t'es au camati papier na bi comme on dit au coma ils allient acte juridique est-ce que vous suivez beaucoup tani na nanga président imbisanga na okata kata pour la nengue état ils ont qui est des mangos est-ce que binobo suivez l'équipe ou binobo délégation beaucoup tout tani nanga tout cas pour la machine ou soit solution boy vous m'aimez les pe solution nanga ndenge boyoka na biso ezali na kati ya comité de liaison seni asengaki biso batoma mibale mibale ya parti politique moko bazali kula ba ambassadeur na biso minasini bazali kuna bazala ka moko azali na ngaya ya oloko nyonso tozango ya koloba totindaka batoma na biso po baloba yango mo ndenge ezali donc memeli seni pe solution comment to sito yebi solution wa nini soki to ko yeba pe solution ya ona lobi soko penza ya mo songela ka lolenge ya biso kala wana non tolobi boye atika eloko wana soko penza lingi mokolo musu kongo sala vote na masini tolobi la dépense te président mbongo ezate oui kozongela lolenge na biso kala ya ko vote mais kalandire na emanaka wana sala kiango na pongite asala kiango ya kutala mbalo toke nenan na ndenge ya biso kala ya lokasa wana siko mbala ya sima soko penza lingi l'état bomba mosolo azaba lecture asima oyo kosalemaka après 5 ans akotsa masini mais avant kotsa masini tokotsa mo ba discussion masolo ezala toy bandenge nini kokota mais na boyika kolali tongo etani oloti ndoto lobite masini kota mais si le plan juridique et si kamo kota te na lobite si le plan technique si le plan technique to kota la masini mais si le plan juridique na ndenge mobeko lobi machine azane sekati encore vous a faire na bino batami beko passe maman to président to comme na suka président mais on retourne à question moko so qui est imprudente vous avez ndé ko na Moïse Katumbi ah na mambo ko kanye ata iso kwa yoki a ko kama kanye na zo kama boy pour pas faut pas confondre au président. Il y a président Michel Okongo Lomena. Caméra Zwanga madame. Ngai nazali Michel Okongo Lomena. Baka matanga iba tianga na mutu mususu te. Na yoka kama ba kombo ibele ibele ba niaba ba kokisana na batu wana. Me na yebi kitam suba kutuba kokana kana mukili. Me na zo suite te na kokana na ngana mutu. Anti kala kaka ngamoko. Po nasale la congolaise ate bazo ba eh citoyen tete natika la kaka oyo ngai nazali en tout cas merci na bino volandi biso merci na Michel ngombe wa simbi kamera oyo et puis Michel a osepela ko zo vraiment li pamboli andoyi oza president eh grâce merci na assistance à Julia Kanengo bongo grâce numbi la diva merci na Jerry Boacha équipe Mubimba pe bato nyonso basala kana www.info ça vraiment na sengo po été vraiment boza toujours wana bozo tinda toujours ba message en tout cas merci à trop bi pa bizo mi binonga na kolobana bino au revoir tokokuta na mikolo mikoya bye